Ah, bakoza ba chorne bosi nalobi yango kaka. Esi nalobi yango kaka. Soit boza ba chor, soit bozo comprendre bango faut tosala te botombola ville oyo. Ville eza na ba problème ya monene. Bokokanisa te que eza kaka président République fasala eza kaka biso ya posa fo tosala toza esika moko te tozwa mbongo wana mpo tobongisa makambo misala nyonso mpo na kotombola bino esalamaka na mbongo donc makambo bato basala deja na antiquité epesa ba résultat so bino noko fo tosala yango te ça n'a pas de sens il faudrait mutu na mutu Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Ah, bakoza ba chorne bosi nalobi yango kaka. Esi nalobi yango kaka. Soit boza ba chor, soit bozo comprendre bango faut tosala te botombola ville oyo. Ville eza na ba problème ya munene. Bokokanisa te que eza kaka président République faut asala, eza kaka biso ya président faut tosala. Toza esika moko te tozwa mbongo wana mpo tobongisa makambo. Misala nyonso mpo na kotombola ville esalamaka na mbongo. Donc makambo bato basala deja na antiquité epesa ba résultat So bino noko kata faut tosala yango te. Ça n'a pas de sens. Il faudrait mutu na mutu keba no na nga bumba okomona nga na ville ya kinshasa te mpo bwaka nga na, na makala kote basi eh. akabaka te mpo na 8000 soki 8000 euro eh? yango nakolala na pongi susu te mpo na yo bumba Pendant que Franck Diongo kuta ayaki 25 000, 25 000, 50 000. Yo yeka na 10 000. Mais ma coup de fil est belé boye pourquoi? Hein Bumba, tu es malade dans ta tête? Hein? nako toka toka awa nako kumisa yo tata mobimba bongo pona 10 000 dollars oya liboma hein Oa liboma et puis okabaka te. Okabaka te oza ndenge mona ngobila. Ngobila pe oyo ba kolobela ye maboko makasi koyiba ebele mais kofuta maboko makasi imbecile que tu es. Nga na kokumisa yo pona pona 8000 euros hein pendant que yo ofandeli coffre ofandeli mbongo ozo aider même pas ba population ya ba kinois. Ndoki. Toko soka mutu abengi lisusu ma na fongoli live comme ça monde entier bayoka zoba oyo yo ozo tinda meka lisusu j'espère nayebi ke boa na fenetre wana bozolanda turo oyo akobenga kaka nazwi ba numero na bino na publie yango okomprendre mpo omona no nga mpe na kinshasa te omona nga mpe na congo lelo te fo bino nyonso bokufa turo oyo akomeka ça sera une première fois na nga natie ba numero na yo na ya mutu na yo yo moko zoba meme nga j'étais étonné oyebi ti zoba gouverneur natiesa ye video mpo nazwa confirmation, nazwa, nazwa, nazwa confirmation que c'est lui un gouverneur qui se laisse euh, appeler en vidéo zoba que tu es hein olingi naloba nyonso hmm? Assistant lokuta ata video atia te mais yo mpo nazwa confirmation que c'était toi. Tala mutu munene na video. Tina susu menace okomona. Daniel Bumba moi je ne crois pas que Daniel Bumba fera quelque chose wana eza point de vue na ngai naza libre en tant que congolais de mettre un avis donc Daniel Bumba nazozela eloko epa na ye te soki asali malamu na ville ya Kinshasa ekoma miracle je vais changer le langage mais pour le moment en tout cas Pour moi c'est l'échec est déjà prémédité. Je vois déjà qu'il y a quelque chose ekotambola te. Je ne crois pas nazozela pe eloko te. Nazomona lokola 5 ans ya ofele bakolekisa biso temps. Mbote bandeko esika bozali na kuta na bino mokolo molelo me na ye na esengo te liboso etando eke na bino parce que trop c'est trop buzoba mpe mabe eleki mingi na bino tuna nano ya bandeko na nga bacongolais tosola no nga na bino bo explike nga à vous le clavier Ba communicateur lelo bakoma moto nyonso ata akoma communicateur communicatrice armée numérique ya Congo nani atinda bino bokoma moto nyonso atalali alamuki communicateur communicatrice toyebi ba identité na bino te bozana kaka mpo na kofingaka. Ba gouverneur, ba ministre. Danono. Mpo na nini kozwa étiquette na yo ya délinquance olatisa yango mama Judith Suminwa? Pourquoi olingi odifame mwasi ya bato? Mama Judith Suminwa, pour ton information, notre première ministre, elle est de l'UDPS. Pour ton information, de 1. De 2, c'est une femme mariée. Au statut ya yo na ye eza ndenge moko te. Yo oza femme seule ou célibataire, je ne sais pas. Mais elle est mariée. De 3, c'est une femme instruite, bien éduquée, civilisée, issue de bonne famille. Oyo okoki kose comparer na ye te. Mpona kofinga mutu ere moko mpe fo otalaka kilo, omitali, olobi nanga na mutu oyo écart eza, na koko opusana kutu ata ndambu te. Mais quand tu viens, tu insultes tout le monde, bazotala yo, eza te ke babango oda. Non, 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 quand tu touches à l'UDPS, attention, il faut assumer, il faut assumer. Mama Judith Suminwa, soki otali statut na ye na yo na ye epusani te, donc écart eza, écart banda Kinshasa ti na États-Unis na ndenge ya makolo. Donc ozwi statut na yo ki délinquance, olatisi ye, ozwi kishege na yo, opakoli ye, soki ozwi ki mama Suminwa olati, elle n'est pas de ton niveau, ni de, elle n'est ni de ta famille, ni ton ami. Respect quand même, non? Elle est une femme comme toi, elle est une femme comme toi. Comment tu as la facilité ya kofinga moto asali eloko to olamuki ya bon matin, obandi na yo kaka kofinga ye mpo ozwa babase, oleki na nsima ya dossier ya Mutamba? Qui t'a dit que mama Suminwa moto akangisaka Mutamba? Ntango banda kosambisa Mutamba, mama Suminwa azalaki wana? Omonaka elongi na ye na procès Mutamba? Omonaka mama Suminwa moto asambisaka makambo ya Mutamba? Okole étiquette, obanda kofinga ye mpo oke plus loin na famille na ye, leki na ye abala Zoe. Mensonge, ozoya na lokuta na télévision. Yango natuni, bokoma bacommunicateur, bacommunicatrice, nani yango atinda bino? Lelo bongo babeta o armée numérique ya chef de l'État. Chef de l'État tinda bafinga mutu te. Soki oza armée numérique ya chef de l'État, olingaki ofinga chef de l'État indirectement te en disant mama Suminwa aza mutu ya PPRD. Po kota mama Suminwa aza membre ya UDPS, cadre ya UDPS, yango azo kozwa esika wana. Donc tu veux dire que tu es mieux instruit que le chef de l'État? Le chef de l'État azo koengage, Fatshi azo koengage bato oyo ayebi bango te, oyo azo maîtriser bango bien te. C'est ça ce que tu veux dire par là indirectement? Indirectement, ce que tu dis, donc tu accuses indirectement le chef de l'État qui ne maîtrise pas bato azo koengage, engage moto ya PPRD, soi-disant aux armées numériques ya mboka. Si tu es patriote, tu défends le pays, oui, c'est bien. Dénonce le mal d'une bonne manière et non de venir insulter tout le monde. Toi, tu penses que soki ofinga bato nyonso, bato nyonso bana mono, bazangi monopole ofinga mama? Attention, ça c'est l'UDPS. Tuna bato bayaka na vitesse, basuka nde na UDPS. Oye na vitesse, na vitesse wana osuka nini? Ere osimba UDPS. Attention mama. Mpe mwasi ya Zoe oyo ozoloba wana aza ndeko na biso équatorien. Mama Suminwa est du Congo Central. Mama Suminwa, Judith Suminwa, première ministre oyo ozokole saleté na nzoto, oyo olingi omanke respect, osalir ye na famille na ye, ni de mama talaka nanu mpe te na famille yango olingi oke kotosimba. Écart eza niveau ya yo, d'ailleurs niveau d'étude ya yo na mama Suminwa ekomi, okomi te, okomi te. Preuve ande, banda mama Suminwa azwi direction ya primature, yo so oyoki corruption esalami kuna, yo so oyoki détournement esalami kuna? Une femme clean oyo azotravaille na bato ya mayele, et surtout comme son dircab Michel Lukoki Ntimba, un homme très intelligent. Yo okóma ata pembeni te. Donc pour te faire voir que aza bilan, aza clean, okoki kofinga ye te. Mpona soki bakangi Mutamba, relation ya yo, intimité ya yo na Mutamba eengage ke yo. Boni boni koconfondre, komélange vie privée na vie professionnelle? Quand vous touchez ba vie privée ya batu, vous ne savez pas que ces gens ont des familles, ont des enfants et na mukolo nanu na age ozobenge mama Suminwa. Olongoli mama Judith Suminwa oyo azalaki masa na to moninga no botanga na ye. Betide mama Suminwa asala yo osala yango. Mayele na yo oza nango. Tina mosusu okufa okoma mpe na niveau na ye te. Mozwi salite na yo ki delinquance na yo ozwi obandi kokola ngo mama Judith silama silama nayebi so da nono en tout cas ndeko na nga mwasi nakofinga yo te naye mpe kofinga te naye nde kozongisa yo mbala suka kokota su kare olingi okota te bakare okotaka kota na yo me kokota kare ya udps te mpo oleka te kare ya udps da nono conseil oleka te Kota na ba place okotaka. Poso olingi oyela biso na idps toyaka mabe. Na basi na mibali toyaka mabe plus que yo. Alors évitez biso. Silama na koma mama Judith. Mama Judith aza kota ya idps. Mama Judith aza membre ya idps. Soki biso na idps toza na makambo na biso to tondongwani etali bino te. Alors ne touchez pas makambo ya udps, bosimba mpe bato ya udps te. Bosimba udps te, bosilama. Mpo bato bazopesa ba information ya lokuta mpo akodifame premier ministre, ozwela yango babese na nsima ya nkombo ya Mutamba to ozwela yango ba vie. Keba na udps, arrêtez. Na oloba na ebele te, merci. Bopartagele ngai video oyo au maximum à tous les Congolais patriotes, parce que soki tolingi mboka na biso tokosimba chef de l'état te, tokokritike tokokritike esaleli na ye, mais vie privée na bango tokosimbaka te. Bana mboka esengeli kotosa bakonzi ya mboka, eza te kofingaka bakonzi ya mboka. Soki mokonzi asali mabe toloba Daniel Bumba mboka eza salite, ozosala eloko te, boye na boye, interpellé. Mais kofinga vie privée ya moto eza d'accord te. Je me suis fait comprendre na tous les Congolais consciencieux et patriotes. Permbo partager la vidéo oyo ezonga lisusu te na na bato bazwa kofingaka bakonzi ya mboka. Soki asali mabe, lobela vie professionnelle, mais vie privée ya motu te. Nabandi tosukia. Mama Martin atya ye wana yango amona afaci eloko te. Bumba ntango baoloba alongwa, alobi aolongwa te. Il a l'orgueil de coup. Cette information est tellement vraie que inbox na oyela wana basource nango ya bato batravaillaka na bango. Bumba s'en fout de tout le monde. Ata bootya ye makelele, elongwa, ayebi ke moto akoloba ka alongwa wana eza mama Martha. Pa mama Martha olongwa te, yango ils s'en fout de Kinshasa. Biloko nyonso bomona osala wana. Pour information, oyebi ke président utaki kodinda Bumba aza oseke. Ah, c'est qui? Il s'en fout, arespectaka ye te. Arespectaka ye te ti Fatshi aza oloba za kuna te parce que ayebi place asimbami. Alors maman Marthe doit nous dire Kinshasa ekufa parce que ye alingi kaka Bumba azala wana. Kinshasa epola parce que maman Marthe alingi kaka Bumba azala wana. Nous on s'en fout de leur relation. Soki baa na relation nini, moi je connais pas. Etali bango, etali biso te. Capitale ya, ya, ya République démocratique du Congo ekomi ya soni. Capitale ekomi ya soni, nyonso ekomi mabe, bato bavanda kaka boye. Bumba azwi libumu ya monene wana, atelemiseli biso yango kaka wana, alalaka ne kaka avimbaka libumu lokola loso ya Bumba. Y'en a marre, mama Marthe na Fatshi bolibere Kinshasa. Bokoyamba bapaya, bapaya baoya bakosuka kaka kuna te. Bapaya balingaka bakende nzele, bakende wapi? Bavisiteurs bazoya, mais moyen batouriste bakota eza te parce que nzela ekomi pasi, nyonso pasi, inondation kutu n'en parlons même pas. La vie des Congolais ezosimba te, toyeba baérosion mama. Mama, mama, mama nga omoni, bomoni lelo maintenant l'ennemi de, du président eza na kaka bato baya pembeni, hein. Parce que toutes ces personnes là, ce sont les gens oyo baza na kati ya UDPS, baza pouvoir, baza censé bango nde kosoutenir président ya mboka, kosalaka misala etambola bien. Exactement. Baza bato ya UDPS. Ils ne le font pas. Président aza na binemi partout, y compris na mama na ye moko, propre ennemi nde numéro 1. Mama na ye la plus mauvaise, la plus mauvaise qui ne soutient pas son fils. Ayaka kaka banome bato, banome bato, bato yango na suka mabe. Opesi Ayaka konome moto asala mosala bien te. Eloko te, alingi te balongole, alingi te balongola ye yango Merci moni beaucoup, maman. Merci. Merci. Toka bato mosusu. Ah, vraiment, maman Marthe, là c'est eza cas urgent. Maman Marthe, avec beaucoup de respect, moi je sais que maman, maman nyonso alingaka réussite ya mwana na ye. Réussite ya président Tshilombo eza kaka kokoma président te, eza komarquer, devenir président, être président, c'est Kinshasa mbula ebeti ya Kinshasa ezindi avec nyonso kotanga miso loboko mpona ya faute na ngai, yo otala kuna ya faute na ngai te. Amoni sikoyo via komo kota zamba gorille likolo na yo moni sikoyo via komo kota zamba gorille via komo vie boma boma vie eyebisa yo yebisa via démissionner kaka via démissionner. Tala sikoyo via kokufa pamba mbula yo nyonso via kokufa vie démissionner na yo vie démissionner.